bonjouro bonsoir na balandi nianto oyo bokozwa opportunité ya kokota na video na biso eaeusali vim tika ete nzambe alola pambola bino voila boyoi malamu na chaîne youtube na biso vila tozosolola lelo bandeko na ngai aseki concerne tounosd comédien congolaise na nkombo ya grâce na baby donja donc lelo oyo bandeko na nga tozosolola aboute bango bandeko esali nga mpasi mingi ka nde ezalakaki okoti na facebook oh, ya comédien ozotala oh, bacommentaire na kati ya bacommentaire naki kose retrouve na commantaire moko oo evoma ezalaki commentaire moko avec méchanceté oyo bato bazoloba na grâce lozolo salakieba salaki eba, sa eba nazotyela so bino commantare awa bandeko na nga wana ezalaki commentare ya kosala na yngo bajeté réseau po lakele toyi kosalela yango émissio bandeko bozala na bolingo likambo ya beby na, na grâce beby aexplika ango claire nayebi te soki fonazongisela bino video wana awa bomona mai soku oza na bezolanda video wana mobimba akotaka na chaîne na nga video oyo oh bebi asala live na ye nyonso eza okoyoka nini oyo oh bebi aloba bebi aexplika makambo nyonso to oclair aloba ye na grâce ya pas in probleme bolingo ezala te ekotikala pe kozala te sikoy bandeko na nga tokondima oyo oh bebi al donge alobi to tokoloba tokondima oyo oh, biso tozomona na misu oyo oh, biso tozomona na misu ezalaki nayngo réalité te ezalaki filme mpwi bart ezala bapesana babizu etali ka bango me biso tokondima oyo oh, bebi ye moko abimisa na monokɔ na ye na live asala aloba ngana grace probleme eza te mepuku bozokende komenase ye boyebisi ye soki lelo oyo bebi donge akominaa badépression eza problème nde ezoute par grâce grâce a, a, a boyi na ye alobi anom de jsu nalingi baprobleme te boya akotindela nga bamessage ya menace na bino awa te pourkui bozosala bongo bolingo baforca yango te soki ye moko grâce a sentir eke bolingo eza lisusu te antre nga na abebi siko asane balakaa koforce

cenepens oussi bien mpo kaka nde toyokaki pasi na likambo abebi oyo bakosele awake abei liboma biso mpe tokolinga te toyoka probleme moko kelcong na nzoto ya grace tokolinga ngo te tolinga ngo te banda lelo nalobi kaka nde boloba e grace eza fami libota problème te tondima ye na fami libota bongo tokolinga pe te toyokaaziproblem okoongo t rsau pour lael toy kosalelangosoagra okotiabo nyonsoyoo narssoau ondaakopsh bokndaka kolakisa ye musapi na zolo akopema lisusu te na likambo ya donja

aleka na émission dernièrement aparti ya paris kuna batunê atikala kondima ango te po oto moko te aeelibongoyoroboye nakokomela maparan na biolttr e jiherher lamai de votre filleetouetu badmarche yamariae ebandi ye wana nde lnkotelemisa napr

bokansa mwasi na mobali men nakati ona bolingu eza teza juste mosala bazosala bocomprendre biso toza balobela ya bacomédi boa kotunabo vaboalo boya kotunabiso mituna na bacommantaire mama shik azalaka toujour présente mpo na répondre bino alorslaisse lenfant dautruit osi arespire grâce arespire asali eloko te ezalaki bafilme oyo babandaki kotourne bapesaki yango titre eh? loe stor na kati ya loe tozomonabolingo so alor ntango bango bakoturneil ya o bino siko bolingo batrne ango lolenge nini ealakiealg eh, ezatfo balaisadante mpenza ya solo bango siko bakendaki nayngo rld yango bomoni etika bato buluy eketi siko na, na mit

aposte moto nyonso to alingi etalikaye et azosala vie na ye mwa si bebi ja fai ma vie bocomprendre bebi aexplika tout o clair aexpli abomba eloko te me ti sikoyo nol ekongolai tocomprenraka elokot bokendaka kotakine bokndaka kopointe ledoigt aux yeux ya grâce yango bomoni ke non trop ce trop grâce pe ndenge kaa tozo defendre

grace kimya ndenge mpe bozo defendre babi bodefendre mpe grâce botika yee tranqille acia photo na ye aza alaise na azala libre kwa boyaa kokomantele mabete parcee ye mpe aza motu aosepela te franchement osepela te eloka toya koloba yango wana botika kolelisa pe mwana bato botika kokanela e tokolakisa yo pourqua tosa

oza na kati ya ndak ya libalama olelaaka parceke oforce eloko moo boye ezaki ya yo te botika mutuna mutu asala vi na ye bebi aloba azana mobali nanganaaaaâe peamwaaai cenest pas bien voila eloko toya kolobela bino yango wanaolola voilà, voilà ecro trsbie bolandi biso na bokebi nyonstueepas Alors c'est pour si vraiment c'est pour la première fois oh yo aux opportunités à Colanda maman Je vous demanderai de vous abonner. Abonnez-vous ici pour ne rien rater. N'oubliez pas aussi de cliquer sur la cloche de notification pour que chaque fois Chic Media TV à qu'on poste en ligne, à ah, voir, aux alakas, notifié. Voilà, bandeko. Nous sommes là pour vous, bandeko. Tu me la rabine au kaka, au bino bolingaka. Maman, qui toque Y'a chic media TV. Ah, m'aimais me la cabine au nest pas ma team! Voilà! En tout cas, bon, ça va un désordre, et bon, En quel jours, je vais vous décevoir. Ah, vous vous abonnez vraiment. Ça, c'est votre chaîne. Oui, mais le rabbin a une information à la source. Oui, que le rabbin a un stress. Oui, c'est la carouana juste pour vous. Voilà. Tout comme il a su capon à mon colon à l'éloi Konangaï. la bien. Ceux qui sont juste Yako, partagez dans la Nous y reviendrons par la grâce de Dieu. Partagez avec vous. Voilà. Quant à moi. Je vous dis déjà au revoir. À très, très, très bientôt, ma team. À très bientôt. Bye. See you next time. Bye bye.